Ah, papa Jacques Kiabula Kiabula Katwe kati ya Katanga. Papa Nzambe apambola yo. Yango na mitunaka question hein, eh. papa Jekoko. Mm. Oyaka kobimisela nga nini na boloko? Pona bima ni saki ya masangu ni saki ya loso cestadi obimisi nga mpo nazonga na nzala et pourtant nga nafandaki na nga na prison kimia nazolia vungule na ngai ya kotokisa ya kotumba papa jekoko papa jekoko jekoko mulumba jekoko mulumba jekoko papa jekoko obimisaki nga na boloko mpo na nini obimisaki nga mpo na nini kopesa bana Jacques Kiabula tozoya mama Fifi Masuka tozoya tokokota Lualaba yo nani otelemela biso na Lualaba eh, façon na kopapolela yo okolapa tala avion yango tozomata na vie na biso bato tolinganaka so toza na pema mm. soki mama kapash bayebisi yo kaka dadi akufi yo mbala moko ozoloba ngai na dadi relation esali nini esili soki omoni ngai na nzela soki opakata te eh. mbangu ye mbangwe ye mbangwe zala na mbangwe okopakata mm. Mungu akubariki mama Fifi Masuka Mungu akubariki eloko na gagne na telefone na ngai kaka eza félicitation ah. mama na kati ya telefone na ngai likambo ya félicitation eh. ozosala mosala kitoko te nakolia félicitation okanisa te na vie soki mama olive lembe kabila abengi yo to mpe mama denise abengi yo to mpe motu moko aza renome na mboka oyo abengi yo apesi yo mbongo akabeli yo eloko akabeli yo lupango kokanisa te pane baproblème esi esili aza na baproblème plus ke ya yo tobongama tolia bilei ya molimo te toza esika bato bazali mikolo baza ba papa tika biloko wana nayoki na soni ntango olobi eloko wana mama kapashi tobongama tolia bilei ya molimo eh, tofulu tika eloko ebendelako problème na vie eza mosika na yo te eza pema ah. soki pema na bomoi eza te mm. mwaye omona problème eza te ah. Problème ezosilaka soki moto akufi okay. C'est pour cela mama kapashi je suis très intelligent rien mama nga nakoki kododa mateya moninga te mateya eza don mama kapashi na mosala oyo nyonso nasali bainterprete ya swahili ya chiluba bazolia te soso ah. te naosenga lisusu te tika tika toteya mama toteya tika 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 biloko wana ezopesa kitoko te moto mosusu azoloba bino boyaki mosala to boyaki kosenga biso eh, tokosenga te nakosenga te tokosenga bino bato ya mbongo le bokomisa nga moto ya mbongo me boke kotyanga lisusu na boloko wapi mbongo yango wapi mbongo mpo moto ya mbongo soki amoni mobola azolela na nse kano eh, ozolola zwa ma lowa mutu nyonso ya mbongo nalobela mabe eh. akomprene ke pauvre merci papa ozomona mama soki omoni moto ya mbongo atie yo na boloko ah, balobaka boye eh. Mobola moko pembe na bato ya mbongo ebele risque eza koma mutu ya, ya, ya mbongo. Si si bakoma. Bakoma. Mutu ya mbongo moko mm. pembeni ya babola risque eza fuasa nini akweya. Pene pene ya ba mama Olive Lembe Kabila. Yeah. Pene pene ya ba mama Denise chance risque moko ekoki koya lidi ya pako mutu ya, ya mbongo. Mama osukwa na ndako. Masaro fobima. Eh. Esui ebungi. Mbongo ya kosomba esui eza te. Okozwa ya Daniel libanda. Eh. Ba quartier oyo tozovanda est ce que eloko lokola esui batali na singa okoyiba yango okende opangusa ndenge nini? Hein? Okoyiba yango ke omoni kutu naluki nakosa ke natiki na ndako madame pasela mais rien suka nango nabimisi eloko esili eje etonda na motoki bongo na miyoyi na ngai hmm? Tozovanda na bandako ya salite tozolala na bacondition ya bien te mais tokangaka photo place wana te tokendaka koluka kaka place tata mokonzi ya mboka abongisi kitoko mai ezopumbwe na profite nakanga photo bato bakotuna nga baquestion yaya photo kitoko bokoma wapi? Katika Pesa TV, boyebi ye sœur na ngai ya bien boye, ye azalaka bakota ba ba state ye kuna partout. So bobengi ye mpona masolo ya service traiteur Katika Pesa aza wana. Aza mpe na chaîne na ye ya télévision Katika Pesa TV. Ba oyo nyonso balingaka mpenza balambela bango bien na ba fête, ye a se déplaçaka. Bomonaka service traiteur moko ebonga etonda ya soin. Kuna miyibi bazalaka te, oyo ba jeu moko boye te ezalaka te. Ba prix abordable et surtout so bobengi bobisi ye de la part de Cynthia Kapashi, totalaki spot en tout cas a réduire ba prix. Pour ba service traiteur na bino fête ya mariage, collation de grade académique, anniversaire, Katika Pesa za wana bobenga na ba numéro oyo totie wana, boluke na ba page na ye nyonso et puis bo s'abonner na chaîne na ye Katika Pesa TV, bozala déçu te. Voilà. Télévision, bienvenue chez nous. Merci d'avoir bazolanda biso. Boza partout bolingaka biso dadi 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 azomonana te fo dadi azarazalaka dadi azarazalaka na décembre ndeti boye kitunga na biso oyo ezomonana te wana bopesi dadi nini? Est ce que dadi azwi loso? Est ce que dadi azwi matembele? Est ce que dadi ase retrouve mpena ke naza mpe na bafano balingaka ngai partout dans le monde? Est ce que dadi mpenza azo se retrouve na ndenge ya kini? Nga kutu mama Kapache na bandaki déjà na bike bato nyonso balingaka Kapache télévision bomoni ke tosaleli lelo micro cravate te na décembre oyo ezalaka papa Dior te na José Mulumba motema ya Barça totikela bango bacharge te mabeni Barça tozozanga mpena balumière mosusu tozozanga bacaméra tozozanga bamicro. En tout cas yebisa ya José Mulumba atindela biso lisusu esala biso bien. Papa Dior alobi Joe Mystique azotianga micro cravate te. Botia micro cravate papa Dior amona ke tosalela yango papa Dior tobimaka nango tosalela yango ezali mais tindela biso bato mosusu mpe balingaka biso olingaka Kapache TV tinda mwa 20 euros mwa 5 euros mwa 200 mwa 500 mwa 1000 et esala biso vraiment bien mpo tosomba bamatos na biso mpo année mobimba tosali bamatériel elembaka mosusu mpe ebungaka mosusu mpe ebebaka bolingaka biso bolatisa biso na décembre oyo. Merci na mama oyo azwaki mpena charge abi kotanga kombo nanga te mais na décembre ka de 24 en tout cas soso ya badio ekozanga te ya bato nyonso basala na Kapache télévision abaki ata moko moko akopesa. En tout cas merci na mama place ozali topesi yo mpe nzambe abatiselo ebele ebele bato mosusu mpe balingaka bato ya Kapache télévision toza mpona bino baoyo mpe balingaka dadi baoyo balingaka dadi décembre yango oyo décembre yango tokende nanu Lubumbashi naza sir à partir ya Lubumbashi tokozwa baprogramme ya Kolwezi bolingaka biso Kapashi boya mpe lushi bino bokenda baprovince te bino kaka kuna bapoto bino kaka Europe mpo nazomema dadi me nayebi ke dadi akokima mais nazomema dadi nga na Eric Travel tozomema dadi nakima ata na Lubumbashi te na Lubumbashi koyokisanga soni te zelo ke kokimela Paris o okima na Lubumbashi nde nakimela na Lubumbashi te il faut okima na Schengen okima na nini nde oyokisanga soni nazomema dadi me nayebi ke mpe kaka okima me na omeme kaka. Merci ba oyo nyonso balingaka dadi tozoya Lubumbashi wana avec force et esala biso vraiment bien ba oyo nyonso balingaka biso botya maboko botya mabonza pasteur aza na besoin ya mabonza et esala vraiment bien. Dadi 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 nabengi yo combien de fois? 3 fois mama Kapache. Boni Eric Travel, boni santé na yo. Eric Travel aza malamu, agence ya Sir, agence de voyage oyo ezosala mosala kitoko, oyo ezosepelisa bana Kinshasa mobimba. Bientôt Eric Travel alobi ete azokanga po bakende ko fêter bonne année le 5 janvier mosala ezongi. Okay. Soki oza déjà na problème no na kati ya agence de voyage Eric Mwamba, rapidité déjà, Rapidité. Rapidité. Dédé. Dédé. Pozwa déjà ba visa na yo, ba problème na yo, émissile là déjà bien avant. OK. Topesa mbote. Pesa. Topesi bino mbote ya motuya, mbote ya bolingo, mbote na ndenge botalaka biso pe bosepelaka na biso. Yawe Nzambe Tata apambola bino. Amen. Mama Kapashi. Daddy. Oui, c'est bien toya na kati ya mokili. Biloko na koloba eza très capital. Toya na kati ya mokili Mama Kapashi. Soki otangi na makomi, Bible ezoloba toza baleki nze nzela. Toza na biso bapassager, c'est-à-dire na se na moi oyo. Ah, nalingi naloba makambo moko eza très important, mais tikelanga temps. Mama Kapage, kaka ndenge tolobaka toza baleki nzela, eza facile te. Mwana oyo oboti akokotika mokili na 7 ans, na 8 ans, na 9 ans to mpe na 10 ans. Bato bayokelaka souci makasi ya moto oyo akei to mpe ya mwana oyo akufi, eza baboti na ye. Baboti bazolela mwana ake moke boye, asali nini? Ayebi lisumu moko te. Mwana asimi nzela, asali nini? Akei. Pasi na motema. Avant mwana wana kufa, soki otunaki mwana wana: "Est ce que oyebi importance ya vie?" Ayebi yango te. Kasi nde ozomona, mama Kapashi, moto akomi na 90 ans, moto akomi na 75 ans, azoboya kokufa, azosepela na liwa ata moke te. Na se na moi oyo, moto asepelaka na liwa aza te. Moto nyonso alelaka, amonaka liwa eza mabe mpo na ye. Eloko nini ezosala mona liwa mabe? Mpo ayoki elengi ya mokili. Elengi ya mokili eza nini? Elengi ya mokili eza conscience. Moto azwi diplôme, akomi adulte. Ntango moto akomi adulte, alongwe mineur, moma wana basens nyonso ya nzoto ezofonctionne. Tantôt ameka mpe mungwa na ndenge ya Adam na Eve, tantôt azwa mpe mosala moko, akoma kozwa salaire, ayebi ndenge akokonsome mbongo na ye, ayebi ndenge akokɔta boîte, ayebi ndenge akokɔta malewa, ayebi ndenge akokende kokende piscine, kokende kosokola. Na moma wana moto asepelaka na liwa te. Mama Kapashi, lelo ngai nao tozobeta masolo, eza mpe na papa moko na mama moko, yaya moko to mpe na leki moko, bavandaka ndenge biso tovanda boye. Si, si. Mais lelo moye bavanda yango eza te. Nabakiselaka yo boye, vie oyo ngai nao tozovivre eza nango na ntango molai te. Bomoi eza mokuse, kufa nde eza molai. Ozolanda, mama? C'est-à-dire na vie na biso bato, ntango tozokutana boye, toloba na Nzambe merci. C'est très important. Mama Kapage, na vie eza na bato moko tonégligeaka bango, mais tonégligeaka bango te. Baza bakamaradi malamu mpo na biso. Tantôt bokutanaka, mais nanu bosolola te. Atalako mpe na batelevizio, mais nanu ayebisa yo métier na ye te, nanu mpe ayebisa yo fonction na yo te. Mama Kapage, ekomaka na te moko tout comme kobela, tout comme obeli te, okufi. Ntango okufi, bakoloba te na bafamille oyo baza na principe, baloba te: "Awa akufi, tata na ye aza te, mama na ye aza te, moyen totya ye na morgue eza te. Tobenga moko na famille na ye to mpe responsable afa totya ye na morgue." Na vie na biso bato tolinganaka so toza na pema. Soki mama Kapashe bayebi soki adadi akufi, yo mbala moko ozoloba: "Ngai na dadi, relation esali nini? Esili. Soki omoni ngai na nzela, soki opakata te, mbangu ye mbangwe, ye mbangwe, zala na mbangwe, okopakata." Mais eza na bato moko basalaka na bamorgue, basokolaka biso, balatisaka biso. Bandeko na ngai, famille ya papa, famille ya mama, bazongi ndako, bake koprépare ndenge bakobimisa ngai. Mais bango bavandi wana. Bayebi. Ah. Bato bazozela naloba, mais kitunga rien. Mais osila. Nde omonaka bake koexamine na hôpital, balobi: "Papa, kokende su koteya te, mpe mano ekomi mokuse, vana na ndako, ozoloba na nzala mingi." Mama, telefoni na ngai, eloko na ganye na telefone na ngai kaka eza félicitation. Ah. Mama, na kati ya telefone na ngai, bapambola bino. Likambo ya félicitation. Ozosala mosala kitoko. Nzambe amona. Te, na kolia félicitation landa mama Kapa, toyeli yango te. Oyo akopesa apesi, oyo mpo akopesa te, Ye etali ye. kaka. Mama Kapashi, Dadi. na mokili bato bakanisaka soki ozosunga bato, oza na problème te. Ok, c'est faux. Bato basungaka biso baza na baproblème plus ke biso. Ebele. Kosunga eza don, kosunga eza grâce. Kokanisa te na vie soki mama Olive Lembe Kabila abengi yo, to mpe mama Denise abengi yo, to mpe mutu moko aza renommé na mboka oyo abengi yo, apesi yo mbongo, akabeli yo eloko, akabeli yo lupangu, kokanisa te pane baproblème esi esili. Aza na baproblème plus ke ya yo, mais lokola motema malamu babotamaka nango, atali te ata na baproblème, baninga baa na pasi, nakabola moke na bango. Kasi Ozolanda, mama? Olanda. Mutu nyonso aza na problème, mais suka ya problème ezali eloko nini ezobenda problème? Eloko nini? Nafongola libota na Fongola. Nzambe eza mosika na yo te. Eloko ebendelako problème na vie Eza nini? eza mosika na yo te, eza pema. Ah. Soki pema na bomoi eza te, mwaye omona problème eza te. Ah. Ezalaka mosika te. Ok. Est-ce ndeko na bino nini oyo ozo reconnaître na famille esa kufa, mayelaka bino baproblème? Te, aza te. Aza te. C'est-à-dire bomoi nde eza problème. Donc problème esilaka te. Mela mai. Oza corona te mo? Tika. Eh? Nzoto. Yo olinga virus te. Nga bavirus esi etondi na nzoto. Naza na nombre de virus moko awa, suka. Oza nango mpenza. Te, grippe moko euti kobeta bato Eh, nyonso yango. awa, ebeti bato na désordre. Nga mpe nabi te te. Odebela yango. Ekoki kopesa nga, nga moko te, napesa mpe madame. Jamais. Ozolanda, mama Kapashi? Olanda. Bomoi nde eza problème. Soki kaka bomoi elongwe, nayebi bagrand frère, bacousin, baneveu bakufa, bakenda, ti lelo nayokaka lisu ata problème moko te. Eh. Problème ezosilaka soki moto akufi. Ok. C'est pour cela, mama Kapashi, Bien, dadi. je suis très intelligent. Ozwaka te awa pododa ya baninga te. Rien, mama, nga nakoki kododa mateya moninga te. Bakokoma makasi na ododa. Mateya eza don, babotamaka Te. nango. Misu bango ododa. Ah, okoki kododa, Eh. mais grâce omoni ndenge tozalaka boye, mama Kapashi, eza na bato ebele aza na grâce ya écoute, mais ya communication Ah, eza ok. te. C'est-à-dire kocommunique goût na parole eza don. Omoni ndenge yo ozocommunique mpa bato boye, mosusu azoyoka, azosepela makasi, akangami baparole nyonso yo olobaka na motema, Ah. mais communique eza te. Ozomona, tika tata pambola yo. Apambola oyo na droit te. Lelo obosani yango, bayibi. Natikeli mpe madame apangusa ndambo. Eza kaka drap na nga moko te. Ah. Nakoma déjà couple. Ah. Ekomi nga nasaleli ndambu, ye mpe asaleli ndambu. Bibisa babi na makambo, pardon, tika avanda kimia. Asalela kaka shu eza te. Lokola bazoloba ezalaka ya kisi. Ah. Lelo eza te, namona place kisi ekoku ekokufa, mais eza na bato mosusu balingaka kaka dadi ezala. Eh. Tala ndenge nazotoka. Toka yo pata malili. Moto akosombela nga te esui mosusu aza te. Jo mystique. HP Red otindaki baesui. Eh. Baesui nyonso ebebi. Oh, HP atindaki besui. HP ah HP Redo na kati ya Turquie. Eh. Garçon Chameau na kati ya Turquie. Tika Ba malamu. Eveneme eza mpe moko na Dallas Ouais, eh. na Bana lisusu. Dallas États-Unis. Yo Jogo okenda. Sadam Ndala ayebisi nga Okende lobi Dallas te boye ozokosa nga te fuite. nazokende Dallas te. Yo Nani naomona Eh, te mama nazokende te. Te okende. Rien nanu makambo evandi te nakokende kaka. Babiso maka peshi bombele. Te eveneme eza moko ya bango moko nde kuna bana Dallas. Ba invité. Bainvite ngai te me balobi Ah. dadi lobela biso. Te, faut ba inviter ko. Yo ba pesa invitation te ba yo lobaka. Na kati États-Unis Eh. bana Dallas Yeso ba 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 invité. eveneme eza moko ata Eh. boinvite ngai te. Jogo Sadam Ndala balobi eveneme eza moko. Bino pe bolingi kolembisa doit di makasi. Bakinois nyonso bana Kinshasa Batinaka Lubumbashi invitation. Katanga balobi boye Eh. bonane oyo osepelaka kolia Eh. komela mpo toconfirme yo oza mwana Dallas ya solo oza mwana États-Unis eveneme eza moko le Yo po premier le ozokauka deux boye, batindeli yo invitation te. Bango balobaka Yo mpe banda banyokola nanu kote. koloba banda nanu okolia nsima. Faut bapesa ko invitation. Eh dadi nanga bandeko. Oh, bapesa na invitation yo mpo wana délégation Ah, oke nga ye. kuna yo balobisako kaka wa bana ntiango kaka Moni esui eza te atala ndenge nazotoka. Moyen te pangosaka Pangusaka na kaka. nzambana. Sala punda mama bongo ata na tiki yango kolobaka edadi akweya kisi esila te eh? Namoni ke eloko ya malonga mpe na mosala yango Eza eza te, te c'est na ça. tiki na ngai soki ozomona ngai na tv te koluka na yo ngai te comprendre ke Bakoluka yo. napemisi nzoto na ngai. C'est ça te kopemisa te. Ah bon natalela bango nanu e décembre yango oyo nalukaka mpe nalia soso ya mobimba nga moko. C'est Est ce que mama ça. Kapache na mosala oyo nyonso nasali bainterprète ya swahili ya Moyen te, eh, chiluba bainterprète bazolia te. Soso. Ah. Te naosenga lisusu te tika tika tika. Toteya mama toteya tika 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 biloko wana ezopesa kitoko te moto mosusu azoloba bino boyaki mosala to boyaki kosenga biso. Eh, tokosenga. Te naosenga te. Tokosenga ntango tosengi Eric Eric Travel apesa biso visa te. Apesaka. Eh, kasi bango bango basenga bango bapesa bango visa. Dubai Tokosenga. na restaurant Warren. Tokende tozala wana. Soki tosilisi Lubumbashi bana Lubumbashi. Dadi Ah! position te. Bourgmestre Apolisi to Dubai. Dani Mushota ye mpa koyamba biso. Wapi? Papa bourgmestre Dani Mushota Wana aza sika. c'est-à-dire aza omoni bourgmestre azokamba commune mobimba na kati ya Lubumbashi Dani Mushota. Dani Mushota Akoyamba biso na Lubumbashi. Na Lubumbashi. Bourgmestre. Oh. Yo oza na bato na Lubumbashi otelengana otyeka e olala libanda te. Nga na gouverneur. Gouverneur oyo azokamba papa Dani Mushota. Papa Jacques Kiambula. Jacques Kabula. Ah? Mutu na yo gouverneur. Likolo so ya bourgmestre. Ah. Ouais. Tozwi kote opa bourgmestre toye Eh. kozwa ya monene epai ya gouve. Ouais. Suka. Na okontrole ce nayeba mosala nini esama kuna na Tokokende Lubumbashi. kasi totala Na Jeudi bana Lubumbashi nazokita wana na mama Kapashi tata pambola biso. Bazala déjà motivé na aéroport. Oh mama. Aéroport. Orioport na kati ya orioport ya Lubumbashi. Eh, tozokita Mama nga kaka boye tokita Nakolatela- tokita heure déjà 10 heures hein? On est l'horaire so tolongwa ah, So kuna tokolongwa 2 heures. tokolongwa 2 heures dita 11 heures déjà toza kuna e président Combien programme de te ere ezala ezala te bozela biso kaka na kati ya Lubumbashi nzala pambolo mama. Dadi. Oui mama. Profil. Profil nde ya nani? Profil profil oyo totiaka na WhatsApp baprofil oyo totiaka na bafacebook baprofil yango nde lelo thème na biso profil eza nini et puis nani oyo okoki kotia ye na profil na yo thème ya lelo yango wana. Natiako mingi na profil na ngai. Eh, otia kaka na boule Mama nini? Kapache. Eh, Ozwaka makambo wapi? Nasinspiraka naza mosali Te. na Nzambe. Oyebi ah aza bénéficiaire ye moto avandaka na yo. Makasi. Aza bénéficiaire ya ngai moto navandaka na yo. Nzambe apambola yo. Mama Kapash. Daddy. Nasepeli mpe na mokoto oyo eh. Oyo yango nabalelaka. Namoni ke ya kotambolela bazotinda te nalobi aa ah, ah. mpo oyo yango nde esungaka nga na bafeti eh. nyonso ya mariage oyo eyaka ntango tobimaka na madame ah, eh, ekotengama na mosala nini na mosala nini na mosala nini ya mboka oyo eh, koto bakotisa na boloko bino bato ya mbongo le bokomisa nga moto ya mbongo me boke kotyanga lisusu na boloko C'est ça. Wapi mbongo yango? Wapi mbongo? Po mutu ya mbongo soki amoni mobola azolela na nse. Kano. Eh, Ozolela. Zwa. Ma, loin. Me mutu ya mbongo kota prise. Wana seka azaka debriar lokwa ngai. Tika boye. Eh? Tozo debrier. Po un bon patron. Eh, mama, nga nayebi na mboko oyo mutu nyonso ya mbongo nalobela mabe eh. akomprenant ke pauvre. Merci papa. Ozomona mama, soki omoni mutu ya mbongo atie yo na boloko, eh, balobaka boye eh. Mobola moko pembe na bato ya mbongo ebele, risque eza koma mutu ya, ya mbongo. Sisi bakoma. Bakoma. Mutu ya mbongo moko pembeni ya babola, risque eza fwasa nini akweya po azokaba mingi. Ok. Landa bien. Mobola moko lokola ngai pembeni ya babeda shu. Ozolanda pembeni ya basule kauka, penepene ya bamama Olive Lembe Kabila, penepene ya bamama Denise Chance, risque moko ekoki koya lidi ya pako mutu ya, ya mbongo. Mutu ya mbongo moko tout autour ya babola, risque eza lokola azokaba mingi ye pa koma mobola. Osaka mayele eh? Très intelligent. Nalela nga lobi eh! Nga na mobola. Nalelaki na esprit mutu ya mbongo akomisa nga mutu ya mbongo. Mais mutu ya mbongo alobi zela. Ozo subir l'autre conséquence sort hein? Ne faites pas ça chez vous, les conséquences sont réelles. Namonaki réel yango. Profil. Komonana esili te. Liwa ezali liwa te. Tokomonana lisusu elongo na Yesu. Mutoro adadi le roi brique, le roi pasteur. Komonana esili te. Eh. Dadi mutuna pe roi libanga. Omoni mutu oyo ndenge ozomona. Eh. Esengo nango eza. Eh. Po ezoloba. Ah. Soki elali boye, Eh. esquelette ya munene. Nazoyebi biso vérité ndeko nanga mwasi. Yango bobaka bato ya mitu minene te. Mama Kapash. Dadi. Question oyo otuni ngai. Elamusi yo, hein? Bato ebele ba négligeaka yango. Ok. Mais eza question ya ko négliger te. Permettre nga na teya ata pendant 20 minutes, toshite na biso na mateya. Nasepelaka otuna nga eloko oyo ezalaka na pensée na ngai, mais nazwaka chance ya kolobela yango te, mais na profiter ntango yo otuni nasala nini, nalobela yango. Nayebi ete ba diaspora ebele bazolanda biso, bakomituna ba question, ba actualité eza ebele mpo na nini bolobeli yango te. Naza koevite kolobela ba actualité mpo na nini mutu na mutu akoma na mutu na ye. C'est ça. Question yango wana so otuni na ya sikoyo. Yaka. Trouble. Trouble moko ekoti na minute oyo na mboka, oyo na kopapolela yango mpenza bato bebe surtout na église. C'est bien moi. Mutakala na nkolo. 1 contre 100. Frappe na le, frappe na retour. Na kobeta bato lolenge wana na papolo na nyati yo, na kwesi yo, okota to hôpital. E bale kauki, bambisi ya minene babimi. Vima na soko vima na, pasuka soko pasuka. Okosala eloko te. Eloba papa chéri Jibin Piana, miliki na biberon azalaka na besoin ya mapa te. Kasi mokolo batiaka ye na nkopo, esengaki mapa eya, elingi koloba ete bana bakoli, papa Lutumba sosola yango, souverain akoli. Napesi V Kambo. Na mama Amida Chati, esengo ezongi na kati ya fa ya famille. Tozozela mpe Masaro abima. Landa. Natuni yo te. Yo Masaro kobe yo na Masaro boza ndenge. Eh, nga charge communication ya nini? Ya Masaro. Gombe na Gombe. Ozwaka pete? Eh. Profit. Ye mpe nazomona ka lokwa na kobika na nsima na yo, eh? Mais oui. Mais Oh. oui. Mais oui. Yo nani? Oh. Te yo nani nga nabika na nsima na yo? Proche ya Masaro. Yo proche ya Masaro. Mama, eh. Gombe na Gombe. Te fo abima. Te mama, okito mata, fo abima. Il faut abima. Omoni esu ebungi, eh? Eh, pangusa kaka. Mama osukwa na ndako. Masaro fo abima. Eh. Esu ebungi. Masaro. Mbongo akosomba esui eza te. Ozwa. Ya Daniel, libanda. Eh. Bakartier tozovanda, est ce que eloko lokola esui batali na singa okoyi bango okende opangusa ndenge nini? Hein? Okoyi bango ke omoni kutu naluki nakosa ke natiki na ndako madame pasela, mais rien, suka nango nabimisi eloko esili eje etonda na motoki bongo na miyoyi na ngai. Eloko ya miyoyi bongo oh, non. Likambo bakartier mpe ebendela mpe mutu mpe mwa nini. Bato mwa bazoyebisanga système. change commune. Eh. Bamisusu mpe bazoyebisanga kolongwa te, oza mwana ntango, tikala na ntango, otala mpe na ntango yango millionnaire yi aza te. Ate azali, bazali. Rien. Baza. Rien. Baza nde maboko makasi. Te aza te. Te baza. Seke aza te. Te bazali. Mama, ah, millionnaire na ntango, landa nga na tiaka mai na monoko te, eza mboka na biso, eza ntango na biso. Tolobaka mpe biloko, tosalaka baaventure te mama. Toloba mpena na vérité, totya bamusicien, totya bacomédien, nani aza na succès na ntango koleka lite ya kanda? Aza te. Soki nakute na millionnaire te, ese millionnaire aza seke aza te. Nde mosusu mpo akoza mabatami. Ah, okobata moma nga nazali okobatama mpo na nini? Oh, mais Eric Mandala aza millionnaire te? Azalaka mpe na ntango. Kasi oui, garçon. Na oyeba ndenge nini? Oui, bango nyonso. Ese ayebisaki ngai ferme na se. Oyo ya Mandala? Oui. Eric Mandala. Willy Mandala aza na Lubumbashi. Willy Mandala mpe na Lubumbashi. Tokokutana nde na Lubumbashi. Seka oconfirme nga parti ya Mais Lubumbashi. oui, mbongo. Bon, nazomona mpe ADG Nani? Eric Mwamba parmi bamillionnaire, hein? Oui, ADG millionnaire. Eric Mwamba, agence AC. Abunga moni, obungi kutu ke Eric Mwamba mpe nde waya ofesa visa te papa. Est ce que étage wana na quartier 1 ya eh, 22? Eh, kombo na ezala nani? Apocalypse. Kombo na ye moko ezala Bienvenu Kamba. Bienvenu Kamba. Molonga nyama joli Kamba. Ah, moni kobungi. Te, nabungi te, mais problème na ngai eza nini? Eh. Nanu nazwa invitation ya ye moko grand prêtre te. Ah. Eh, ke lelo funa lia na lite ya kanda. Te abenga. Ma joli Kamba, sala mwa sauce. Moi joli, benga tolongola eloko ezosopa bato atyango babenga nga oyo tozali na Kasi ma biso. joli Kamba wana, ngai na bandaki kosolola na petit frère na ye Alele Nkoi. Ah. Azalaki garçon oyo asalaki baorchestre na quartier. Alele Nkoi aningisa na ndenge aliseki te. Na quartier, quartier. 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 Ok, kanda elobela boye na Lubumbashi. Mais namonaka mpo hôpital moko wana ya cher na Bitabe. Ya moto wana, ye moko le géant. Le géant Mutombo Dikembe. Oui. Le grand basketteur. Ye kutu mi oh. Ye mpe millionnaire. Ya makasi, milliardaire. Milliardaire. Ye fefa ta aka na biso. Ah bon, ngai naza na problème ya santé, hein? Soki nayebi so hémorroïde ndenge ezotanga ngai, okozwa ata idée te, hein, mama. Ezalaka bongo so obalisi. Ngai mpenza na te, eza makambo kobala te. Ngai mpenza lite ya kanda. Eh. Naza motu nakolela soin de santé. Te, jamais, il faut ozwa kutu carte nde ya kuna. Fale kutu nde papa Mutombo Dikembe atala te, hein? Eh, lite Yo. ya kuna ofesha, ben oui. Soin de santé. Ben oui. Nateya. Bino nde so basali bino bongo kobota. Soki bakiti prix, hein? Eh? En désordre. Eh, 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 bino Eloba nango eloba nango bato na biso ya parti oyo ya politike ya UDPS, kobota nde en désordre, kobala nde en désordre. Babi bolingaki nde feka kufa na prison. Te, akufa te. Ah, Nzambe, nanyokwami makasi lelo, hein. Bayibi opesi osi yango ndenge nini? C'est kutu moko ya motema malamu akotya ata 10 dollar te, nasomba esu oyo, mama. Moyen te. Mais bato Yo pesa nonga na suka ya mama, pesa nonga na suka pomoni mosala oyo nasalelaka nde bango. Ben oui. Soki eloko ebungi na kosomba na mbongo nanga te poche te. Bango ata babiya balubumbashi wana, Régis Banza. Alobaki otya maboko. Régis Banza, ya Régis Banza. Oyo ya Banza, oyo ya Régis. Oh. Bato oyelaka ngai. Oh. Ya Régis. Ah. Bon. Yo kutu bato oyelaka naboye na bango. Te ngai ayaka na moto ya malonga te. Ngai docteur Mata Mbemba. Mbemba. Professeur. Docteur. Professeur. Azo traiter no bato abi otalaka. Docteur. Docteur ayera ta. Opération ewumeli hein. Eh. Ebongo mutu no joueur ayaki ape avandaki na Béatrice. Oyo ya nani? Demi-dieu. Chancel Mbemba. Azo aza na bon oh. Chancel tika bato. Chancel atiko. Te mama, na tango ba biscotte. Ah! Nene oleka biscotte boye atika ngai. Chancel. Ah, loba po biscotte mbala kweya na ye hein. Wana ozolobela bongo Chancel. Ntango koyo kozwa te. Te, opimela ngai na programme nini? Sikoyo na oteya te komi nango ba dédicace bango basepela. Landa mama. Profil eza nini? To banda ko expliquer. Profil eza photo oyo batiaka na compte ya réseaux sociaux oyo osalelaka. C'est pour cela yango babenga yango profil. Okay. Okoki kotia profil na Facebook. Okoki kotia profil na WhatsApp, na Instagram, ezala na Facebook, ezala na compte ya chaîne ya YouTube na yo, yango wana babengaka yango profil. Ouais. Ba misusu basalaka ndenge nini? Atali te WhatsApp oyo nazosalela eza ya ngai. Po bato bakonfirme eza ya ngai, fo bamona photo na nga moko. Ouais. Mama Kapash, nazoteya biloko eza très profond. Nazolanda mpe na dadi. Omoni profil ozomona epanza mabala ebele, Ouais. ezongisa mpe mabala ebele. Okotuna nga question mosusu, ozomona lokola osali ba black. Mosali ba black tolobi makambo ya solo. Nde omonaka soki moto aza na problème, soit ya kosamba, soit asalelaka compte moko ya lokuta, mokolo bakokanga ye, bakoluka bakota na ba publication na ye nyonso, batala apubliaka ba photo nini. Ouais. À part kotia photo na profil, eza pe na ba statut. Natia photo ya ba statut, bamonake place na kendeki, na anniversaire, na mariage, na matanga, nakutanaki na copine, nakutanaki na copain na nga, tozwaki selfie. Atie na ba statut. Lelo tozomona ba statut, tozomona ba profil ya sorte na sorte. Mutu azomela shisha na ye, asali profil moko sous forme ya video. Bazobenga yango snap. Pan, asali nini? Atindi. Atindi. A publier. Na kati ya ba statut, na tie ba statut mopanzi, ebele bazwi mabala mpo na ba statut, Ouais. to mpe mpo na profil. Omoni profil eza koattire bato ebele, eza kokabwana, eza kokabola mpe bato ebele, mpe ezolakisa ye aza mutu na ye, ye aza mutu na yo. Si, si. Yango pena. Okoki kozala na mwasi na yo to mobali na yo, otiaka ye na profil te, atunaka te, kokanisa te na motema na ye, oyebi te, atunaka te mpo na nini. Ngai otianga na profil, otianga na profil ekolobela nge eloko te. Ezo dépendre goût na yo. Ozolanda? Naolanda, dadi. Eza na mibali mpe oyo baza na zuwa makasi, akontrolaka chaque ntongo soki alamuki, faut contrôler ba réseaux sociaux nyonso ya mwasi na ye. Facebook, WhatsApp, nyonso. Nyonso akontrôler. Na ba message. Na ba message akontrôler. Mama Kapashi, Dadi. nazwa ba problème ebele na bolingo, nakangi photo na veste nalati kitoko, parce que lelo tozovanda na bandako ya salité, tozolala na ba condition ya bien te, mais tokangaka photo place wana te. Si, si. Tokendaka koluka kaka place tata mokonzi ya mboka abongisi kitoko. Mai ezopumbwe, na profite nakanga foto. Bato bakotuna nga baquestion: yaya, foto kitoko, bokoma wapi? Namela mai. Opangusa mpe. On dirait liputa. Soki bozwi eza te. Bapasteur asa bozwi. Yango na mitunaka question, hein? Papa Jekoko, oyaka kobimisela nga nini na boloko? Mpo na bima ni saki ya masango ni saki ya loso, c'est-à-dire obimisi nga mpo nazonga na nzala. Et pourtant nga navandaki na nga na prison kimia, nazolia vungule na ngai ya kotokisa, ya kotumba. Papa Jekoko, papa Jekoko, Jekoko Mulumba, Jekoko Mulumba, Jekoko, papa Jekoko, obimisaki nga na boloko mpo na nini? Obimisaki nga mpo na nini? Oyaki mpo na nini, papa? Nga nalobaki boye, omoni, papa Jekoko, tant que autorité, lokola akoti makambo oyo, nakozonga ndako vide te. Na ye abimisi nga, akei na ye ata restaurant tokɔta te, bato bamonake ngai na papa Jekoko tozokabola mwa shawama, tokabola te. Mama, je suis homme de la vérité. Naluki papa, namoni ye te. Place ya kolobela yango, natindeli papa message. Bakatela ye. Bakatela, mettez ça sur internet. C'est-à-dire nayebi te, mama. Prison kutu bien, libanda na omona yango bien te. Donc nde bamisi veka, bapesa meme ya nini, basystème. Te, papa VK déjà plein à plein. Tika boye. Bango déjà, bon, peut-être VK ko obengisa ngai, hein. Te, VK na bengiso to mama Mida. Mama Mida Chati, hein. Nayoka solaka aza ba ONG na ye, faut totambola. Ah, fondation Amida Chati. Oui, fondation. Faut totambola na mama po toyebaka. Osala kitoko. Faut totambola. Ah, nayebisaki président makambo oyo tianga kota mama. Na tambola na mwasi ya kitoko eza lisusu avantage. Na mwa balobi. Tika mama. Kitoko ya bato. Ah, ya bato ya VK. Tika papa na madame na ye. Papa libando yo ozongo. Mama Kapasi, profil eboti makambo ebele. Photo ya profil C'est ça. Ekaboli, esangisi bato. Moto azomimona petit oyo lokwa nalingi esika po asentir bolingo emati, fo natya ye na Nabwaki na profil. Profil, yo mpo obwaka trop avant kumana madame. Mama Kapasi, Dadi. Momanga natiaka oyo na profil, eza na bato mosusu esepelisi bango, eza na bato mosusu esepelisi bango te. Madame na ngai ayebisaka ngai, alobi: ah, ndenge otiaka mama Kapache na Na profil, profil. Esalaka bien, eza mosala yango lokola yo na ye bosalaka yango, epesaka mpe Mwasi kitoko. malamu. Mais eza na bato mosusu oyo atalika ata Abloqué yo. Ngai nazobenge tosala émission, alingi Azoboya. te. Omoni Kapashe azokabola biso na bato. Ozopozwa yango. Aza wana kaka soki amoni bazosala émission na moto wana, ezotalama, akoyebisa ye Aleka. kokendaka lisusu pa bato Ah, te. natikela bango ba Eye à partir ya photo ya profil, zela na te ya biloko oyo onégligeaka. Nazoyoka, dadi. Papa Jo Mystique, Jo monene, pardon, okotia miniti te. Makambo na ezoloba eza très important. Makasi. Landa. Jo monene. Photo ya profil ekaboli bato mpo bamona ye aza porte parole ya musicien wana, Il faut atya musicien, mpo bamona ye aza moto ya parti politike wana, mpo bamona ye aza mutu na bango, fo abanda koutiliser mingi bafoto ya profil. Si si. Ozolanda? Azolanda. Mama Kapashi, navandi na réfléchir makambo ebele, nakomi très prudent. Nani oyo ngai nakotia na profil na nani oyo nakotia na profil te? Lelo nazoloba nyonso, nakotika te eloko moko. Ah, okomi su awa, ozotiembela. Ah, Oh. mais eza na bilamba te, mama. Bofrère no alingi boye te. C'est vrai ça. Ah. Yebisa ye ezalaki na bilamba mabe. Soki bilamba ekatanaki, ese na kati yo bilamba, mama Kapasi, na kati yo te bilamba. Azaka zuwa abi lite akata, fo bokata baémission wana. Ah. Azokende mosika trop. Naza na mbongo te, mama. Babimisa nga na boloko, basomelanga esui te, esui na bilamba oyo ekatanaka. Lidofolo yango mpe, eh, heureusement olataka jour yango. Nalataka nini te, dekale te. Soki dekale te, biso na Kikongo tolobaka bima nyonso na nga na nganda. Dekale ya basi, yo mpe susu ndoki. Nazoyungula mama. Biso ntango tobandaki kokola kala ya mama Kapashi, ah, biloko mosusu bomwana nalinga koloba yango te na televizio. Omona soki babimisi biso, mpo biso babandaki kosokola biso na balabala. Eh, okomona batelemisi telemisi biso, bazosokola biso moko. Yo so basokoli yo, batomboli yo boye, bake bakiti yo na pavement. Omona ngai siko na baninga na ngai, naoyebisa baninga ye, naosala mikata masiya, naosala, nazosalaka. Mama Kapash, buzoba moko ngai nasali na vie na ngai ya bomwana, okomona eh, nazoyebisa siko baninga na ngai, i naosala nde mama, nasalaka mikate na coin, mikate ya farine. Omona sikoyo nasimbaka banzoto na ngai, natiaka. Omona grande sœur ye: "Yo, buzoba nini wana ozosala?" Ozomona buzoba baninga depuis bomwana. Inconscient. Na continue mateya, mama Kapashi. Donc yo okola na mboka, mais na capitale. Eh, na capitale ya mboka. Ya mboka, eh. Ese nga mpe un jour nakolobake navanda na ville de Kinshasa, na De quartier mboka de Kingasa, de mboka mboka de de ville de Kinshasa. Tika landa mama Kapage. Yango faut pesa mami, mami, mama, mama merci, eh, OLK. Nakomi kuna na ntin. Ah, eh, nabosani. Mateya eza concerné nde pa mama Kapashi. Nakoma ndenge nini na vie? Profil ezomema influence moko extraordinaire. Ntongo etani, na sentir basusiati ya quartier ezomenace ngai. Ngai na bi lokola basusiati ya quartier ezomenace ngai, mpo nasukisa bango, bamonake ngai liteyaka, naza mutu monene. Foto ya papa Kasongo na profil e bo. Onyati. Ntango bakomona, balobi: moto oyo, foto ya profil ya Kasongo na telefone na ye, esaka aza likolo, moye baya kosimba eza te." Namoni parquet bandi koluka ekanga ngai. Sikoyo nazomituna question: awa parquet abandi komenacer ngai, na kointimider bango na nini? Profil oyo, mama Kapashi, nde ozomona motu mosusu na ntongo alamuki, agenda atie ya aigle, mosusu alamuki, atie ya lion, mosusu alamuki, c'est-à-dire azotia selon goût na ye. Ah, atia Mosusu kaka akomi kaka Jésus Christ de Nazareth. Nga atya béton. Nazoya, nazoya, nayebi so makambo nini namoni na profil. Si si. Mama Kapage, wana sikoyo nakolamuka na ntongo, nakomi koluka: ah, ministre ya justice, komo na ye ezalaka nani? Lokola parquet général oyo ya 4e rue, oyo ya Gombe, grande instance, nga kuna famille eza te ya Matete. Na kosuka bwani wana, mikolo wana, ata na baterrasse ya mike, moye navanda eza te. Balobi bureau de likolo ya bureau de Bazoluka. Bazoluka ngai. Okomona nakomi koluka: ah, lokola nazwi foto ya ministre ya justice te, Na bamba. Na bamba ya premier ministre Sama Lukonde. Na bambi ya papa Sama Lukonde. Ntango sikoyo bazotala, babi: Komeka te. Komeka te, papa Sama Lukonde akobenga ministre ya justice wana, mwana bimisa ye libanda. Ah, bongo bandi bongo. Mama, profil ozomona esangisi mpe ekaboli bato. Makasi. Landa. Nazolanda. Ah, mokolo mosusu olobi te. Ochange montre, hein? Oyo nautaka nango Afrique du Sud. Landa. Ah, omoni foto ya profil, ere moko ezokabola, ere moko mpe ezosangisa, ere moko mpe eza moyen ya kosenga quelque chose. Mama Kapash, Daddy. Okomona mikolo wana natali: ah, badiaspora nyonso bazotindela ngai eloko te. Nakozwa, natondisi bango na statut, nazwi pa na bambi ya Nikinia, na bambi Jimi Belau, na bambi Lipasa Bambongo, nazwi Prince Sasa, na bakisi. Nazwi le Mohamed Moleka, le seigneur de la ville, nabakisi. Mama, nakozwa ba Kabish mutu wa dollar, nazwi ba Trésor Massa, nazwi ba Trésor Muchi, nazwi ba, ba Philippe Zamalek, nazwi peut-être ba millionnaire nyonso Afrique du Sud na tie. Mama. Okomona bando otiaki nga na bi ah ba millionnaire balali to problème nini? Okomona ata millionnaire moko azokipe yo te. Ozomona, c'est-à-dire mama na ngai mokilo eza na ba problème très sérieux. Okomona nga na tie photo ya profil kokanisa te na tie ngo na sentiment. Nazalaka mikolo wana so posa vise ye. Nazoyeba te na kotia nani. Okomona sikoyo na okende na tali ba photo na ngai ya civil. Nalobi, ah, moto apesaka bato ba visa lokola aza parrain. D'ailleurs, bandaki kokota na madame na ngai. Nazwi na mamiki na profil, eh. Natie Eric Mwamba. Po ntango Eric Mwamba komona, moto oyo. Wana stratégie, eh? Eric pa akokaka bongo te. Akoka te. Mbangu ye wana na range. Papa Eric Mwamba mbangu, eh? Wo. Nayaki kaka napesa bino mbote, bozwa $100, botya na ndako. Ok. Ah, otibisi nga, eh? Okomona ntongo etani. Pase ye makasi, nzala ye makasi, mayele suki. Moma mayele ezosuka, ezosenga oyo utiliser photo profil. Sikoyo photo profil moko elukelaka nga problème na vie. OLK. Omemi ngambo, Olivier Kabile Nzambe. Olivier Lembe. Sikoyo photo wana ezalaka soki na tiengo na profil. Okomona ba collègue na nga nyonso bango mpe basali nini? Ba tchetche. Soki afandi ka une heure du temps atuni nga yaya position. Bango bayebi soki mama apesi, bango mpe bako se retrouver. Ozomona? Position yaya. Position. Position. Mama, mokolo mosusu nalamuka na tongo boye, nga alobi, ah, nzalo eleki makasi. Natia mama Denise. Nazwi kaka mama Denise na seni. Nayoka ba message. Bino boza sérieux te ba comédien. Nabaki na koloba nyonso. Bino boza sérieux te, au chantier de sous-position. Nga alobi, ah, nazoluka place ya kolela. Mabe nini nga nasali? Mama Kapash, ba profil nyonso omonaka totiaka ba profil, eza pe ya ba intérêt. Eza pe ya ba profil. Ozomona, eza mateya. Moteya bangaka te. Lite eza berceau de l'humanité te. Siko nakoma siko so kandele ki ngai. Nayoki posa trouble, nayoki posa désordre, nayoki posa ba parti politique ekutana. Nazwi ya papa Joseph Kabila Kabange, po nazwi na ya papa Antoine Tshisekedi Tshilombo, po basalela biso système moko application moko ya kosangisa ba photo. Omona nasangisi ba photo bango bale na tie bango sikoyo. Otie nani na nani? Papa Joseph Kabila Kabange na papa Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tie bango na profil ngabi oyo ekoya eya. Sekenda te. Te. Tshisekedi Tshilombo. Ah? Osangisi papa na mwana na kombo. Ah, na tie ndenge nini? Papa Antoine Papa. Tshisekedi. Te papa Joseph Kabila Kabange. Ne, na nani? Na papa Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kabange. Na nya, mama, ah, kolanda biloko na ngai te. Mama, naza wana soki na Papa Tshisekedi Tshilombo, soki wana. Ah, nzambe apambola ye. Mama, naza wana photo na nga profil. Soko omoni nazo changer. Mikolo wana euti kolenga na bi, ah, je koko abimisa nga na komponaka position na ye te. Nameka na kotia ye na profil. Mama, natia je koko na profil, natela miso. Tika boye. Tika boye. Ngai profil na ngai. Soko omoni nazo changer moke moke na changer moke moke na longoli. Namonaka. Ndako na ngai eza na nzala. Doso otienga pe Nde naza boye na bona no, nazoyeba te nakosuka wapi. Otia nani? Nde sikoyo nazwi nanu photo ya mama Olive Lembe Kabila na bino, naofandisa ngo na une semaine et demie. Natala nini ekoya, nini ekokomela ngai. Mpo soki ngai nakobanda otia photo te kaka, natie kaka photo bitiela. Mama, nake sikoyo na YouTube, nake koluka bafoto nyonso tokanga na mama Olive, na ya Goma, na ya Bukavu, na oyo namema maputa. Mama, nazwi, na tiengo na statut, na tiengo na profil, na panzi yango. Siko baninga na ngai bino nyonso. Bango nyonso batie. Ekomi ka 30 minutes, yaya position. Mama sololi te, yaya Liste eza te. position. Tout Mama oyo. sololi te, yaya position. Mpo na nini? Baninga na nga bayebi moma nga nazwaka madesu, bango nyonso madesu ekoti na Na ndako. ndako. Ok. Mikinza de a désordre. Oyebi madesu bien, oyebi madesu bien, mama. Te, moto nyonso abisa mipepe madesu. Ah, ah. Jamais. Nga nakipaka te. Voilà yo. Nga soki nalie madesu, bopakata. Ah. Ozona na mama, c'est-à-dire nakokolianga moko te. Ntango mama apesi fromage mikolo wana, baninga na nga mpe bolia fromage nali Na na lipa. Ok. Lolako mama turo mpe. Te, naolela mutu te. Télémission. Naolela te, naolela. Ah, mama, naobeta lisolo ya vie. Ah, ok. Naolela te. So mpe esengi nalela nseni, naleli. Oh, ba master, bonne année, oh, oh. Bonne année, oh, oh. Bonne année na Noël ekomelinga. Donc nde tokende Lubumbashi boye, fo totya gouverneur na bourgmestre. Landa, nasilisa. Nazwi g. To monene lokola ngai. Landa, otyala biso miniti. Yo nani ozolanda mama Kapage? Alanda. C'est-à-dire photo profil echangeaka pambapamba te. Photo profil echangeaka na message, echangeaka na ntina. Et puis photo profil elakisaka grandeur mpe ya moto. Si si. Ezolakisa ke na époque ya pasteur Lite ya Kanda, akutana na Joseph Kabila Kabane, bakanga photo. Okanga mpe dana papa? Non, papa boya. Naotala papa na mosika. Papa boya. Mbuma nde. Omona papa. Naluka papa na Namoneli yo. nyonso. Ozaka. Naza na lupango ya papa, nalali ya ndako ya papa, me bato bazondima teke ngai naza mwana na ye. Papa kuna, papa azosola na lion. Mama na mama. Papa azosola na lion. Okoya okanga na foto papa ndenge nini? Mpo balio bayebi papa, bayebi yo te. Meka. Aimé, bonne. Ça va? Bonne année. Joyeux Noël. Nasepeli komona yo. Donc ngando oyebi papa? Bango nyonso bayebi papa. Baaigle, bangando, nyama to aza kuna yebi papa. Papa asololaka na bango boye. Omonaka bafoto te, papa avandi boye. Yo sika okende. Akotika papa ntango azotala yo boye. Leta papa apekisa omukama, omukama te. Ozolanda mama Kapage? Nde ozomona foto nyonso nakanga na vie na ngai, eza babengaka yango photo souvenir. Foto nyonso nakanga na vie na ngai eza photo souvenir. Okutani na artiste préféré na yo, okutani na bakonzi ya mboka, okutani na bamillionnaire, ndenge tokutana na baeriki Mandala, na baeriki Mwamba, na bato nyonso ya minene oyo baza na renommé, oyo baza na nkombo na mboka, ezalaka photo souvenir. Kasi na kati ya photo souvenir ekomaka mpe photo stratégique. Lobi nango nakozala te, bana ya bana na nga, bakoko ya bakoko na nga bakoloba ke koko na biso azalaka moto monene na mboka oyo. Tala ndenge akangaka foto na bapremière dame oyo baleka. Bazotala: "Eh, tala ye na mama Olive Lembe ka Kabila." Si si. Ozolanda? Mokili ebebi. Makasi. Otie foto ya motu mosusu na profil, balongoli yo na parti politique. Olongwe. Okangi na ye foto mpo na nini? Ekoma bongo. Oyebi biso na ye toyokanaka te, te. Bato afali. Bautilisaka foto ya Ferre te. Bato ya Ferre bautilisaka foto ya Fally te. Bato ya Werra bautilisaka kaka foto ya Werra. Bato ya JB bautilisaka kaka foto ya JB. Elongwe kuna, ekotisi na baparti politique. Na baeglise. Mwana mama, moto alingi kaka foto ya pasteur na bango. Ozomona? Nazolanda. Soki omoni mikolo wana mpe natie foto ya pasteur na nga, baproblème te. Etelemi, asambela. Moke moke kaka nazoyebisa papa reketi, papa reketi, reketi na ngai. C'est-à-dire, mama Kapashi, Daddy. eza na biloko bato bazwaka yango na esprit ya négligence, bazwaka yango neti eloko te, mais ezojoue rôle ya monene na bavie ya bato. Makasi. Kasi kobosana te, nzoto eza mpe na mwa lolendo nango, nzoto eza mpe na mwa bomoto. Si, si. Nzoto ezoloba. Ntango oza na bomoi, sakana, lia, mela. Ntango liwa eyaka, elobaka te. C'est ça. Mutu nyonso oyo aza renommé alingaka mpa mona bato na ye baza koutiliser bafoto na, Na na ye, ye. ezala bo. Ndenge totiaka na baprofil, ndenge totiaka na bastatut, esalaka bango ki Kitoko. Baguda nze bagudi différent, esalaka mpe bien. Bakoyeba ndenge nini kaza moto na ngai. Ça. Bakoyeba ndenge nini nazala na lupangu na bango na Goma. Bakoyeba ndenge nini ke bamemanga mpe na Bukavu. C'est ça. Bakoyeba ndenge nini ke nazwaki mpe te ya kolia na bango table moko. Nayebisa yo te Si, si. ke na mama Olive Lembe Kabila tolia mesa moko te. Kolia. Na bomba. Te. Yo ozala. Nazala te, moyebisanga. Nayebisa yo, esalanga kitoko, etikala histoire. Ata mwana na ngai aza na kati ya libumu, heure nyonso nazoyebisa ye: yeba koza na bakoko ebele. Si, si. Koko Clémentine, koko Olive Lembe Kabila, koko Denise, koko Fati, Si, si. koko Kabila le père. C'est-à-dire bakoko ebele na vie présidentielle, na bato batia bakombo, na bato baza barenommé. Mama, Daddy. oyebi ntango bamama wana babengisaka biso, mama Kapashi, soki oza pena mwana na Nzambe ya solo, okomprendre ke Bible oyo nayoka na lisolo ebeti na vie na ngai. Si, si. Ngai mokolo ya liboso mama Olive Lembe Kabila abengisa ngai, na comprena ke lisolo oyo nayokaka na Bible ya Mephibosheth, akɔtaki na ndako ya roi, aliaki na mokonzi, amelaki na ye. Nde yo. Ke saso ndenge bato batraitaka bango, me nga namonaki lisolo ya Mephibosheth na vie na ngai. Mephibosheth ebeti na vie na ngai, c'est-à-dire lisolo na ngai ezalaka na famille moko te, ekota mpe na bafamille ebele. Po pouvoir na mokili eza moko te, Si, si. eza mpe ebele. Ebele, ah. Ekokota awa, ekokota, ekokota, mais bato ya mokili oyokaka yaya keba, keba, keba. Kozala pressé te. Te. Nayebi so naza pressé. Ye moko tazoluka kota. Nzambe apambola bango. Vraiment, otei kitoko. Oyo tokoki koloba mpona statut yango wana. Statut ya Facebook eza message, statut ya WhatsApp eza message, ya Instagram eza message. Mutu nyonso ayebi foto nini Akoki kosala. oyo ye autilisaka. Mutu mosusu omona ye bafoto na atiaka kaka bazamba, atiaka paysage, Mosusu mpe atiaka pembe. bafleur ya rouge, atiaka biloko ya pembe, atiaka, c'est-à-dire ye akokozala neni. Ngai namona mutu mosusu na famille baa na ndeko ya pembe te, ma akendaka koluka bafoto ya bato na bainternet ya mindele. Omona tie na nini, omona komi na nini: c'est mon cousin, c'est ma cousine, c'est ma copine. Azoluka kaka bilongi moko boye oyo eza koattirer, mpo bana basi oyo baza attirante te babanga ye, balobaki e so kutu baoyo ya kitoko ya pembe baza bandeko na ye, bongo ngai C'est ça. biso toza eloko te. Oyebi mpenza. Eloko eleki photo na temps oyo eza te. Si, si. La parole s'envole, mais photo reste, vidéo reste. Si, si. Tika tata pambola biso. Mais mama Kapage, Daddy. mateya oyo Te, nakosepela mpenza. Tokontinue yango mikolo ezoya. Namoni motoki ezobima makasi. Te, faut Naza kata. na insécurité, fo na kata. Papi Bunzi, papi, papa français, mais c'est le français. Nzambe apambola yo ndenge ozosunga ndako na yo, ezosala kitoko makasi. Maison Kitamisi oyo ya biso Pablo Kitambala, Nzambe apambola yo. Baoyo yanga na kati ya Afrique du Sud nyonso, oyo yanga na Dubai, bienvenu Kiankibe ya Nzambe apambola yo. Wakela Oza mpe na Bona wa Nzambi. Nani? Bona wa Nzambi. Bona wa Na Nzambe. Japon. Na Japon, Bona wa Nzambe na Na kati ya Japon. Japon. Ah. Bongo kobosana te na kati ya Bela. Nani? Eme Panda. Eme Panda. Mali. Mali. Mpaka. Mutu e. Eh. Ye mepanda ye toke Lubumbashi sala ba œuvre. Est ce que Lubumbashi yango fo biso moko tomisombela mepanda baza wana. Et puis toza mpe na décembre. Baza wana. Bakolaka fo ba se manifester. Ah, pays na nga moko mais mpo natambola yango difficilement. C'est ça. Ah, ya Denis pazo nyokoma na bilamba oyo hein. Moyen te. Omoni naboyi nanga kotouche makambo ya bamusicien, naboyi kotouche bamakambo ebele ebele mpo bazoyokana te. Bina file na Fabrigas kuna bazoyokana te, Kofi kuna na mwana na ye bazoyokana te. Nalobi nasokoli maboko. Sokola, sokola. Nzambe apambola bino. Merci pour l'invitation. Merci en tout cas Franck Ilunga. Ilunga Franck. Mutu na yo. Ye pe DJ na Jobourg. DJ na Jobourg. To mone na Jobourg. Ah, nayokaki pe DJ Rissel pa za na Aza kuna? Te DJ nani? Rissel. Te Manix. Manix to okuta ne kuna Lubumbashi. Ya sala beta wapi? Kasi azobeta na ba boîte ya Lubumbashi. Ah. Oui. OK. Est-ce que na Lubumbashi millionnaire azali? Eh, kuna baza komeka te. Kuna bazali. Te. Toyeba bango. Oyebi nga pe bien. Toyebani nde bien. Toyeba bango kuna. Oyebi nga pe bien. Eh. Ah, towumeli makasi. Depuis ozomona papa. Yo kozali otikalaka te, yo nde otiaka bacommentaire. Ah, c'est pas possible. Ah, vraiment, donc bacommentaire wana ezalaka nde yo. Tobongama tolia bilei ya molimo te, toza esika bato bazali, mikolo baza ba papa. Tika biloko wana, nayoki na soni ntango olobi eloko wana. Mama Kapashi, tobongama tolia bilei ya molimo. Tofulu, tika, mikolo baza, totika biloko wana. Te, nakende olia bilei ya molimo na Naoluka yo, namona ndenge ozolia yango. Bakongo bazalaka bato ya kimia, yo okomi boye. Papa Kasavubu ayebi yango te, ayebi yango me abombela biso. Tobongama tolia bilei ya molimo te. Nazokoka kobimisa eloko wana te, eza très puissant. Nakobimisa yango ndenge nini? Bango moko bakongo babimisa. Tika nakende kozwa motuka na nga na Lubumbashi. Kimia na ya kozonga botangela nga makambo ya motuka wana. Oyo azorule. Motuka ekei, nga na tika. Kasi mama oyo moto alukelanga baproblème. Otikali ndenge kasi tellement ewumeli etali na se, balobaki epola. Baexpert batali motuka, balobi non, mon frère, oyo eza bomi yo nde ya kotala. Sikoyo so olingi oteka yango? Na mabele, ye moko atekela bato mabele, mbongo na Tigo Cash, ata na M-Pesa, ata bino moko. Papa, yo omona wapi chauffeur azokumba yo, ye akei, yo bimi na biseki. Okitika te. Wana wana fo bamema wana accident monene. C'est pas possible. Bana Lwalaba, nazoya. Mama Fifi Masuka, bana Lwalaba, nazoya. Bana Lwalaba, nazoya. Mutakala na nkolo oyo, pasteur Liteya Kanda. Bana Lwalaba, nalobi nazoya. Mama Fifi Masuka, Nzambe apambola yo. Nazoya, nazoya kotala bana. Mama Kapashi, okomona mama Fifi te, okomona mama Fifi te. Nazoya kopesa bana Lwala bambote mpo na mama Fifi. Ntango nazalaki na prison, basoutenaki ngai. Mama Fifi abengaki na telefone, alobi bokangeli nga mwana, bobimisa mwana. Nzambe apamolo mama Fifi Masuka, mama Waro. Nalobaka swahili. Mama waro, mama Fifi Masuka. Mama ni mama, mama Fifi Masuka. Nzambe apambola yo. Na Swahili baloba Mungu akubariki. Ah, Mungu akubariki. Mama Fifi Masuka, Mungu akubariki. Bana Luala, yo okende na te? Te eh. Tika kasi. Tikala na yo. Tikala na yo po eza lokola nanu mo Luala bana makasi. Compagnie. Kwakuta devenir. Joe Mystique. Bana Lualaba, bana Lubumbashi. Tozoya wana na mama Kapashi mutakala na nkolo yeyo. Ah, papa Jacques. Kiabula. Kiabula Katwe. Oui. Gouverneur Ya Lualaba. na kati ya Katanga. Ya Katanga. Papa Nzambe apambola yo. Tozoya kopesa Papa bana Jacques Kiabula Jacques Kiabula tozoya. Mama Fifi Masuka tozoya. Tokokota Lualaba. Yo nani otelemela biso na Lualaba. Eh, façon na kopapolela yo okolapa. Tala avion yango tozomata. Awa ndenge tozomata mama Kapash. Ah, dadi. Tokita nanu Katanga te tobende no na Lualaba. Tobandi na Na Lubumbashi. Après Lubumbashi nde toki ata na mama. Mama Fifi. Eh. Po balobi na vie na biso papa c'est bien mais mama Le fait. po ye nde akobota mwana Oui. ye nde akomelisa Babi, libele mama mama Fifi nde akosala makambo mama kuna na Fifi balaba. Masuka ngai yeyo kaka ndenge obimisaki ngai mpe na boloko ndenge nazwi ya kotala ye Jekoko to mama Fifi mama Fifi mais papa Jekoko mpe motema malamu Nzambe apambola papa Papa Jekoko Jekoko wumela. Nakei. Obimisaki yango bitambola ta. Nakobitambola soki papa Jekoko abimisanga te senge natambola nayaki na mata te Ben oui. te na baavion. Toki dadi. Hein, mama Ozomona. oyo compagnie antenne A. Eh, antenne A. Eh, eh, CAA yo ozotyango antenne A nini? Antenne A. Ba awa na mibale nasali confusion. Okenda na moyo okomka butu tonyeli. Na comprendre yango mpe te. Nalalaki na aéroport. Eh, Ah. nalali avion eye lelo. Bana Lubumbashi bosilika te nasi mwa retard moke me nazokoma. Kolobi bazelaki biso ebele. Makasi. Balembi bamoni toye te ezalaki ngai te. Ah, tobanda premier. Oh, bandi donc filmer. Ah, Joe Mystique. Toza na quartier 1. Hein? Awa quartier 1 te. Awa toza na kati ya avion. Ah. Oui. Na kasi na moto. Non, awa makambo ya moto eza te. Bana Lubumbashi, Katanga, Lualaba, tozoya. Olati kaka couleur avion. Oui. Pembe rouge. Antenne A. Toki na antenne A. Toki antenne A. Ah, ah. Yo mpe tia couleur rouge pembe. Noël. Noël va couler à Père Noël. Oui, automatique à Père Noël. Jo, tata pambola yo. Video ezokota batelele. Eleki malokwa tonakenda kwa. Tata. Lualaba tozoya. Bana Lualaba tozoya. Yeyo. Mosali na Nzambe. Motakala na nkolo pasteur ete ya kanda. Eh, boye ça va? Lualaba tozoya. Pe akanda azoya. Mama Fifi Masuka ba réalisation na Lualaba tozoya komona ngo na miso. Toyokaka mama na sango. Tozoyoka mama na Kinshasa ezoningana awa kaka mama Fifi Masuka, mama Fifi Masuka. Nalobi te, nakotika mama te. Fo nakende komona misala ya mama. Mama bana bazoya. Mama bana bazoya. Mama Fifi Masuka Nzambe apambola yo. Mama waro, mama ni mama. Tozoya na kati ya Lualaba tokutana na mama. Po sango ya mama ezopanzanga litoyi. Yo okende te? Eh, ebona za. Okotikala? Ebona za. Oyo akotelemela mama Fifi Masuka. Façon na kopapolela ye akolapa. Mama Kapashi, lishete eza na kata motoko. Ese mama kolinga na kata moto. Te, Mama koboya. Nzambe apambolo mama. Eh. Nga nakokota mpe libala na Lubumbashi nazongi te, eh. Encore yo deux fois te. Merci ba obalandi biso. Eh, tokende otala lupango ya papa. Eh, non, l'action eza kota zo. Ah, Ouais. tokobeta tour eh? Kuna ba lion ba nini no ba nyama. Kashamanta. Nde nani? Kasi kombo nango te. Ah. Oh. Kasi kinga kati bisi te. Ah. Kashamanta. Eza kota ya nini ya ba lion? Eh, kasi tokokende ti Kashamanta te. Tokende. Nakende opresente papa yo. Yo mona omoni ye te. Bongo na opresente na nde. Merci en tout cas bango nyonso batali biso, tozala vraiment na bomoko mpo kenge kende liboso. Toza na Kinshasa, na capitale. En tout cas bango balingaka biso vraiment, tolingaka mpe bino mingi. Dadi ye tokosala mpe tourisme. Tosala. Biso nani akosalisa biso tourisme? Tokei, mokonzi na nga Sonas aza wana, papi aza wana na Sonas. Asimbi Sonas ya Lubumbashi. Oui. Kombo nani? Pichen. Pichen. Eh. Pichen na Sonas. Pichen na Sonas. Toza wana. Totala nano eh. Oui. Ekeyo. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur, chef Katika Pesa na Purchase États-Unis. your tracks today. Yes, I. Katika Pesa TV. Katika Pesa TV. Katika Pesa Purchase TV. your tracks today. Katika Pesa TV. Abonnez-vous mpona kozala na actualité, théâtre koloba te, musique na parlons pas. Oyoki nzala, kobangabanga te, na États-Unis mobimba esi bavalida. Oyoki nzala, kobangabanga te, États-Unis mobimba esi bavalida. Mpona mariage na yo, ndeko, kobangabanga te o service traiteur Katika Pesa ye kopesa masolo. Motema leosome bapesa ye. Ah, asololaka bien. Purchase your tracks Soki today. okutani na ye, okozala déçu te. Katika Pesa ye, napesa yo nini ye? Katika Pesa ye, motema malamu. Katika Pesa ye. Madame Katika Pesa, mère boss. Juliette te valide. Yes. Katika Pesa TV. Katika Pesa TV. Katika Pesa Purchase TV. your tracks today. Katika Pesa TV. Petite sœur propre, petite sœur chérie. Il y a Madame Eliane Nito, la patronne. Il y a service traiteur, La Providence Purchase your à tracks Paris. today. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa. États-Unis, mobimba bavalida. Yo nani oboya? Madame Katika Pesa, motema malamu luta ya Nzambe Purchase ya. your tracks today. Yoka, Juliette valide. Fumukoi. Katika Pesa TV. Katika Pesa TV. Katika Pesa TV.